wuli ba tango batie na boloko basambisi pour na 1 million te basambisi pour azaki na 30 000 $ akatsaki na ngambo mais pour na nini na posé na ye makama 2 millions zaki souté donc eza diversion justice amboko mama eza 2 poids 2 mesures eza na makambo mususu tozo sala justice moko ya lokuta ya muibi eza théâtre batikela ba esobe basala théâtre bakokanga bango te distraction po wana nyonso zomona bongo association miyibi eza ba jeune bango basala bango nyonso na bata chilombo na bata fitete bango nyonso miyibi tellement justice eza na maboka miyibi bango nyonso miyibi bakokanga bango te mais ezali trahison 6 millions de morts cause principale ezali Kagame comment Kagame akuko tambola na Kisasa peut te montrer que Félix azana simana ye les patrons les bosso Félix assistant na sima ezali humiliation maman Kagame asa zimbo kanabiso to pesi aéroport ya Goma to pesi na ba village ya Kotonga to pesi contrat ya exploitation ya or to pesi na wolo yango baka no transformer pa na Rwanda etika to pesi nini to pesa to kata mabele to pesa ye c'est ça l'accord que Félix a signé arrivé na awa yali ko boka soyi na bayo bato ya boma atamboyi na makila attendez taper à makila bato ya boma nous n'allons pas venger mais nous allons restaurer l'honneur et la dignité du Congo et surtout faire justice à tous les compatriotes qui ont été tués par l'armée de Kagame. Na butu na minuit ngobila kino biso mokanda azala besoin na biso toya kosolola mayimatali itinéraire alobi tokotela lelo na 16h biso tolobi na 16h yali mosika soki olingi na ntongo oyi o na kofa tokoya tokomelaki depuis 2 semaines yo oza kobenda biso na minuit po etindi biso mokanda na minuit ati eza normal service moko ya hotel de ville abengi biso alobi oyebi pourkui ngobila abengi bino butulutu parce que bobatisi tyango lokola itinéraire Gentini azali mbanda kondima mbanda te okoza Gentini apesa autorisation ko marché te biso tokotambola lobi pona koloba toboyi meseka dima na seni wana meseka songo ke lobi soko oyena mai na yo wana tokosokola yango tokobanga yo te meseka songo meseka dima c'était morne wana machombe lenga za wana azozela baka tokata courant asala nini akufa opesi déjà meseti lombo nakadima na yo atie wana azoki déjà des cartons jaunes mars ya lobi ezane azozwa moko rouge akei akobeta finali te soki ina pesa mekia kutana peuple congolais lobi marche eza na kati ya Congo mobi babangisa yo te o marche eza boy nde bamesana mbula ebeta te peuple congolais na balabala lobi mars ya lobi tozo marché pona kadima semaine prochaine azala na senité. Très heureux de vous savoir nombreux. Bozolanda Plus Clair TV, la chaîne de la vérité, la chaîne qui vous informe à temps réel. Namokola Lelo, Plus Clair Télévision et Kitty Bongo n'a parlé de la résistance. Et Spaiwapi Parlement debout. Il y a Bandekwa Lamuka et Salemaka. To Kitty Bongo pour na kozwa réaction ya Baimbo Kanatina marche aux ali prévu Bongo lobby samedi le 27 novembre. To la kisa kibino na micro à Plus Clair Télévision ndenge bandeko balobaki koyoka gouverneur à ville Gentini Ngobila oya boya qui marche il y a les 27 et Salema mais na mokola lelo to zui ba information et pas ba source na biso était mona mboka Gentini Ngobila ayeba ko benga bande ko lamuka pour na ba tracer itinéraire ya marche ya lobby bo anda réaction ya ba imboka ya population congolaise on se retrouve tout juste après mbote pense pe mbote l'économique eleki toyoka qui était Gentini Ngobila boya qui marche à les 27 na mokola lelo toyoki était moi mboka gouverneur Gentini Ngobila a beng sibino po pesa itinéraire à marche mine sali ke andi ma marche wana pe réaction na ezani aboya te tokotambola eza droit constitutionnel tokotambola ya droit na biso tozokende po abengi biso pona kolakisa bonne volonté na biso parce que tokolinga makile tangate tokende komona ye soki aboyi tokotambola soki andimi tokotambola pe kaka parce que c'est notre droit Gentini azali mbanda kondima mbanda te okoza Gentini apesa autorisation ko marché te. Voilà madame. Mais qu'est-ce qui explique à Boya Kimbe après avoir que Boya le vendredi marche dans le lobby à Beng si ne pas payer sa itinéraire ni nango ils expliqué invitation en tout cas wana esengeli ko pesa maloba nako répondre na pas ngobila te ce qui est sûr c'est que le peuple est déterminé à marcher et to ko marcher.
c'est pas une réaction qui le Willy Bakonga a libre désormais réaction des animes papa qui est 3 ans il y a un mandat à 3 ans mais le qui Willy Bakonga a libre réaction des animes. Tout d'abord Willy Bakonga bakanga ke point nini. Alobi a détourné qui soki un plus de 1 million en bongo ya kelas. Tango batie na boloko basambisi ke pour na 1 million te. Basambisi pour azaki na $30,000 akataki na ngambo. Faika tia na banque. Ndenge loi elobi ke puis au-delà de $10,000 ko tamba na poche te. Ya tamba bakanga ke pour na $30,000 bakanga pour na 1 million te. Mais to lingi siko posé e banda pour na 1 million sur 2 millions. D'ici Samboko mama eza 2 poids 2 mesures. Ce qui a détourné qui va million sur la caisse à l'État. Mais ce qui va kanga pour na ko créditer état des droits. To justice moko yesikawa. C'est que c'est l'injustice. Injustice a été salameli mutu akabila, a été salameli mutu chilombo. Ate sala mutu la mugezaka injustice. Même Kabu ya lelo, ce qui va kangier de manière injuste, ngana ko temelango. Parce que to bunda koma moko ya valeur pe ba principe. Je suis convaincu que ba konga konta na boloko pona le kambo moko malonga te. Parce que so tali na tant ba kangier, ba lobi po a 4 $30,000. Mais est-ce que ba konga mutazaki déjà na ba faire na ye? Akoko za incapable ko za $30,000 na poche na ye. So ba kanga pona 22 millions ba lobaki. Mais pona nini na posé na ye makama 2 millions zaki souté. Donc, il y a diversion. Moi, le lobby président Rwanda Paul Kagame a qui m'a connu à RD, en tant que yo moi mboka mboka communicateur à la muka réaction dans les années. Mais ils allaient trahison. 6 millions de morts. Cause principale, ils allaient Kagame. Comment Kagame a couru tambour na kisasa? Peut-être Monique Félix Azana Simanaye, hier les patrons les bosso Félix Assistant na Sima. Ils allaient humiliation maman. Humiliation. Mais nous ne vengerons pas. Mais tout que sa dignité pour la Congo en 2023. Peuple a témoin. La majorité silencieuse va comme on a pas colobaté. Va causer le bébé sanctionner Félix na ba iron. Yango bonito kubunda pour na ba élection. Kagame a sa zimbo kanabiso. To pesi aéroport ya Goma. To pesi na ba village ya Kotonga. To pesi contrat ya exploitation ya or. To pesi na wolo yango ba ko transformer pa na Rwanda. Et tu to pesi nini? To pesi to kata mabele to pesi. C'est ça l'accord que Félix a signé. Et pour Félix, il règne. Lui, ce qu'il veut, c'est régner côté Matapi Rouge. Attends, que Tekami, ce n'est pas son problème. Ce n'est pas son problème. Kagame arrivé na Awa yali koboka soyi na bayo bato ya boma. Attends, na makila. Attendez tapis à makila bato ya boma. Nous n'allons pas venger, mais nous allons restaurer l'honneur et la dignité du Congo. Et surtout faire justice à tous les compatriotes qui ont été tués par l'armée de Kagame. Donc, pour ces peignes, tout ce que nous à côté à UDPS, que le fait que cardinal Frédélin Ambon, chef d'institution, ils ont le quoi nous ils ont le quoi échec, il y a bloc patriotique, il y a lobby na sujet. Maman, bino ba journaliste beaucoup m'ont posé sur ba question ba fake news. Na ba poser question na nous yo za moko ya communication. Ba bazola na biso ba wi que prince peignes alobara après sa analyse ya soléon aux yeux pour lo réaction. Il faut qu'on y ba interpréter. Bafingi ambongo baza le côté ba église catholique ya ki moyibe pesete mais pour nani ba chef ya ba institution nyo ba se déplacer comme na mbongo so ka mbongo nemu takendeke pa na bango awando lobi ambongo akeko bondela bango mais bango ba ke ba ko mo na mbongo moto moko chef à gouvernement institution ba bengi parlement oh bato présidence bango bas ba ke ko mo na pour nani ba ke ko mo na mbongo parce que ba comprendre que non ba suki na mbongo na bango na ko imposer moninga makambo yo yena ndako na ngai osa sous contrôle na ngai ba kende pa mbongo baza sous contrôle ya mbongo ba kenda kinde ko senga paladon pe mbongo pe azu audio na ye ayokisi bango abiboyo kandenge bo financaki campagne ya kadima na seni yo ka batu na bino ba dono kamba na ba Cheikh Abdallah lolinge ba koloba to arregistraki bango babimi mono kwa kufungama mukila na makolo balobi tondimi kolongola kadima mais to kwa kopesa réponse yango mbongo alobi to continuer ko tia pression donc yango rendez-vous ezali lobby le 27 novembre na Katanzila tondi botondi mama mbote mama journaliste so lobby ta pour moi so pour na marche ya lobby le 27 yo réaction eza ni poto ka ki Gentini Ngobila boyaki mais siko abengi bandeko pas confirmer marche yo réaction eza mama tozana kanda makasi ya motu ezali biso tozana droit ya kosenga Gentini Ngobila permission te poto sala marche tozana droit ya kokende ko informer ke mwana mboka akobima lobi na nzela Gentini Ngobila aboya andima tango abengisi bandeko toyebi mokolele kaka Gentini Ngobila lobaka chango ezali zone neutre bana bakoki kotambola na toto
tango tolingi tobima mpo na seni kobengana mesengo bila na seni toyokaki mpe Gentini Ngobila koloba na biso ete Gombe ezali zone neutre yango wana oyoki abengaki bana mboka mpo na kokende kolakisa bango biso lobi lolenge ngai mwana chango lobi na kotambola chango oyo abengaki zone neutre ezali le même changu oyo Monsieur Kagame alekaki basalaki Kagame eloko te bato ya IDPS soki IDPS bakende koyamba Monsieur Kagame tosalaki eloko te batindaki polisi te mpo na kosa biso tokotambola lobi mpo na koloba toboyi Monsieur Kadima na seni wana lobi alinga te biso tokobima na nzela mama toza na kanda po tomoni libulo Monsieur Kabila tsumbolaki ekomi deja Tshilombo alingi atindika peuple congolais yango biso peuple congolais lokola Tshilombo apesaka kombo ya lamuka alobaka lamuka tolobi tokozonga lisusu na pongi ata mokolo moko te mama. Merci maman nangai. Marche à lobby samedi le 27. Mikoleleki toyokaki Gentini Ngobila ozali gouverneur à ville à Kinshasa ayaba ko boya marche wana esa mais lelo to apprendre que abengisi bande ko lamuka po ba pe ba sola na itinéraire yo en tant que moi na mboka intellectuel réaction nezani. Eloko liboso na lina yebiso madame la journaliste itinéraire wana Ngobila zo luka ayeba que ngai ona telemi ana bana lamuka nyonso wapi tokozala regrouper wapi tokobandela pe wapi tokolekana wapi tokokende Kinshasa nyonso tokocirculer librement parce que toza bana mboka pe eza mabele na biso oyo ngai ne na telemi boy na bana lamuka oyo nyonso zali komona zinga na ngai marche na biso ekobanda chacun dans sa chambre na chambre pardon boba na marche na chambre ndeli marche za na nzela zo lamuka déjà na bandi ko marcher et personne ne peut m'empêcher Monsieur Ngobila Monsieur Kasongo bayeba que biso toko marcher lelo lobby et puis toza libre de mouvement, libre d'esprit et libre de pensée. Personne ne peut nous empêcher tozali ko yebisaye Monsieur Kasongo que lobby soko yena mai na yo wana toko sokola yango toko banga yo te Monsieur Kasongo tozomona ke ozo jouer jeu ya nini ya ba Monsieur Tshilombo na ba Monsieur Ngobila biso toko bima lobby lokolo mobeko ezali kotalisa biso ke ba oyo bazali kozwa pouvoir par la force pe ko exercer yango par la force pe bazoluka ko confisquer yango par la force il faut ko telemela bango mobeko article 64 ya loi ya constitution na biso ezali kotalisa biso ndenge wana alors natambola te pona nini lobby kutu nazotambola lokola mwana la muka te nazali baptisé et confessant protestant nakobima parce que ba papa bakonzi à église balobi to tambola chacun est libre et babanga te mais c'est Kadima c'était morné ne expliquer na po ba imbo ka ba comprendre mwana machombe nenga za wana zo zela baka toka ta courant asala nini akufa parce que biso tozoye bisaye marche à lobby déjà ayeba ke déjà nini courant ekokende kokata na place batie na couveuse wana zo sala nini abu pia de comprendre marche à lobby nde ekolongola Denis Kadima en tête ya seni biso to lobby botala kaka makambo ndenge ekoleka mais toyebisi bino ke tokosilana na ye pe oyo atiaki wana tolobaka awa na lamuka na siège en Ulysse ke bato wana déjà makambo oyo tozosala bazala déjà prêt kosomba banini ba pampers parce que diare Martin Fayulu azoya nango et si c'est là papa expliquer na maso ma pampers pampers c'est pas banda kotala nini kotala déjà tensiomètre parce que tension ezo matakoto diare pe Martin Fayulu azozonga na terrain pe tozozwa yango déjà complètement parce que na batata sango na banini bamoni ke mutu oyo akobikisa mboka oyo azana ni Martin Fayulu Willy Bakonga libre réaction na Willy Bakonga ye wana c'est-à-dire ezana makambo mususu tozosala justice moko ya lokuta ya muibi bongo siko oyo akende kosala kaka ni promenade kobeta jeu ya carte mais c'est nani oyo nani ministre wa zali ya santé eteli Longondo de makambo wana bazosala eza théâtre batikela baisobe basala théâtre mais oyo biso awa lokola bango balingi basala théâtre tokoyebisa bango no temps ya théâtre esili il faut tosala nini totia bato oyo baza baresponsable bakama mboka. Merci papa. Nayebisaki Mesemboso na interview ya fois passé que non ozosambrouye na makambo esika oza wana oyo bokosala na ye remise et reprise yeyo mwana lamuka déjà bien formé Iberi Shimba yonde bosala remise et reprise na Mboso mingi te. Merci beaucoup. Populaire ata parti ya Kanduka wana kozwa soki 2 voix. Merci papa.
réaction pour la marche à l'obésité. Bon, pour la marche à l'obésité, vraiment, il y a un très athée. Biso tozo marché, to lobby, seni dépolitisé. Pas de gadima, mais c'est gadima wana ko sala te na seni. L'élection fraude l'équipe 2006, fraude 2011, fraude 2018. Président Eli Martin Fayulu Azwaki. Mais c'est Kabili politique Kagame ayo ko nommé mais c'est Tilom. Yango to lobby marche à lobby tozo marché pour na kadima. Kadima semaine prochaine azala na senité. Tozo marché ba marche na biso pacifique. Ceux qui balingi siko ba marche mususu wana oyaka wana. Mais c'est quand Dimawana azala na senité. Souci na biso na wana. La marche na libération à Willy Bakonga. Wa, pona nanu likambo ya Willy Bakonga. Ah, maman, est-ce que na mboka la biso justice ali? Ezala ngo normal. To le ba en même temps, justice na Congo ezate. Mais biso tozaka ka la liste likambo etal seni. Bo seni ya na tangi comme naître, tant to socha président Eli Martin Fayulu na place. Fayulu a relaxa bango ndenge nini justice ezalaka. Na minute yo bako sala boy na boy. Bako kanga bango te distraction. Po wana nyonso zomona bonga association miyibi. Eza ba jeune bango basala bango nyonso na bata chilombo na bata FCC bango nyonso miyibi. Tellement justice eza na maboka miyibi. Bango nyonso miyibi bako kanga bango te. Mais tozo zela kaka sene za la naître biso peuple tozo sa pouvoir na biso pas président Martin Fayulu. Bo sentir justice ndenge zala. Po lelo na Congo justice eza ya mbongo. Yo ko samba na mutambongo na Congo. Yo mobola. Oko samba na mutambongo te. Congo lelo soko na mbongo samba na mutu te tellement bato na ba yibi mbongo baza ba million moye ba samba na Congo ezate yango biso tozo zela to tia président Eli Martin Fayulu na place peuple place wa pouvoir na ye a tia la place bo sentir justice ezala rendeni na minute eloko te nyonso ko sala bongo ta ba bimisi wili bo caméra ba bimisa caméra ba bimisa e soki za ndenge wana mais biso to lobby nyonso bazo sala sa distraction biso ne ka di makaka longwa méchant to sala ngo yangwana c'est tout. La réaction pour la marche à l'obé, qui l'autre fois que le gouverneur a boyaki, mais tout le monde a bien ici bandé quoi la mouka pour n'a solo là-bas planifier itinéraire. Yo lobini. Maman, omonia. Mokonzi na biso oyo Congolais noso apolaki na mbula. Abai ke bale tango beta maka mutakata likamuka arbitre. To pesi déjà mais c'est Tilombo. Naka dimana yo atiwana, azoki déjà des cartons jaunes. Pona ngaiko Mars ya l'obésité à ce moment rouge accueilli. Na pesa qui des cartons jaunes. Ngai peuple. Ngane mkolombo ka peuple, ngane na pesa ki. Ngai ne peuple na pesi tu le monaka dima des cartons jaunes. L'obésité kozwa rouge. Akobeta finali te pona ngana suki wana. Merci. Boni. Mbote mama journaliste mugetu bana na lingala na munu ve mugetu bana Kikongo. Yo ba linga to ba Kikongo. Kikongo mama. Ba otalo ba Kikongo te wasuka. Bon, mugetu ba sampi na bampangi na munu na gele na ba province. Bo wayo. Sambu mazono mumela la vebo mebinga mumpipa ya mvimba kuyula nki mutindu ba ceremony ta salama kwa kubompi kuna bozaba. Kuna boge ya kuvukana mpila mosi ya kusakana ve. Boge kinga kaka inki yake banda kwa kubompi kuna bo salama munu mebaka kutu information mosi boge songa munu de bampangi na beto ya Kasai kele na kukwisa na mpila mosi ya kusaka na ve kutu esprit de vie mosi bo kwampesha yo bo tumbayo na kimbinga bo yokayo chana bampangi na beto yake katuka Kasai ke kusutina yoyi na bo kumapana batu kutalaka mpila kelve kukwisa ya boge kwisa ke ya projet bome kwampeshe kutu projet ya bana ya kuna boge na mfunu bobuka po alwange mekumona ye ya seni kezo sala ayula obe minanku ya kuisana idiofa kusala obe minanku nki bana lamuka oye bana mukunza mbuka na kwa Fayulu oye nani mukunza Kongo nani mukunza Kongo Kongo kata Mambo nakopesa bino mbote ute pa mukunzi ya mbuka comprendre que nazalaki de passage po na butu na minuit ngobilaki nio biso mokanda alobi azala besoin na biso toya kosolola mayematali itinéraire bana nabuka oye o tolobaki na ngobila nkoba soki
akendaka malembe malembe électricité pe akokoma na destination te po ba atambolaka malembe mpe alingi akenda ye besika kotia likolo yali boye te balobaka ete bawelela bazanga biso na moka towelelaka te yali boye te tolobaka na bango oweleli bosinye bacor bosi pouvoir mais sukasuka okosuka na yango parce que boyali na mayele esengeli okamba ekolo lelo ekomi bajustification oyo mobutu nde abebisa oyo kabila nde abebisa oyo babelge bacolonisateur nde babebisa te ntango oyo ozimbwe nde bapesaka baexplication te basalaka nde mosala osoko oyebaki ete kabila abebisa mobutu abebisa mpona nini olobaki pouvoir balukaka pouvoir mpona koya kobongisa esika baoyo balika babebisa yali boyo te na monde entier yakobe ndenge wana biden na ye alobi te trump abebisa te biden na ye alobi nakosala oyo ya ngai mpe abandi kosala yali boyo te na zambi awa oyo aye sika awa asalaki nini alobi oyo azalaki liboso na ngai abebisaki me wana etali ngai te ngai na ye na bide na ngai po aza kata na ngai na kobongisa yali boyo te okolo soko oyo na ngulu nde ekomi o obuki basala mabe 32 eza na okoka te katabo basala 5 na okoka te eske toye na ntina na yo pouvoir ezalaka na baeskise te yali boyo te soki Lionel Messi akofi na terrain abandi kosala baeskise seke asili na ye yali boyo te soki batie yo oyalaki remplaçant oyalaki na banc eke coach alongoli na ba atie na terrain seke atie makanisi epa na yo yali boyo te coach yango kosala changement te soki ayebi ete remplaçant akosala eloko moko pe penda azali coach yali boyo te ntango mpe balongoli kabila eke atie martin fayolo soki eyaki na ntina yali boyo te toyalaka ntango vite na yema na baya kobeta ndembo ya solo na ba 1996-97 soki lwende penate ali oyebi lwende bana bitomale ate oyebi ya solo akande obeta likololi gauche droite akala gauche lokola pasi teke donc lwende azalaka soki kufa eyali bakondoloka kaka ye yali boye te po bayebi ete ata na 50 mètre bakolokuta bale na fili donc soki peuple oyo ezali bino okendeli koluka martin fayolo balobaki oyo bo azala na ye moke ayebi politika te naoki na augustin kabuyi alobi ye moto alakisa martin fayolo politika nayini pese bato nyonso balobi batangisa martin fayolo politika mekotuna moko natunaka bango okende kotuna baatu lukwebo ntango conférence nationale souveraine ebandaka baatu lukwebo lutumbula oyo akomi esa affaire étrangère martin fayulu madidi basali oyo babengaka fdd parti politique ntango conférence nationale ekosalama augustin kabula azalaki wapi ozali kotimula diama na mbanza oyali kolakisa te fayulu politique ndenge nini ye moto azalaki na conférence nationale souveraine fayulu aokenda mpe na boya mosengo mpe asali mokanda lokola moto mayele apres papa mosengo atie na discours na ye omoni ke alobaka na bino tolokuta ebotaka fololo me fololo emumelaka te yali boye te verité ememaka bambuma mbuma ntango eteleka moto nyonso amonaka yango yali boye te donc peuple akendeli koluka fayulu parceke ayebaki bomonaki ye moke bomonaki ye boye olobi me peuple azali zoba une personne peut se tromper 10 personnes peuvent se tromper mais 100 000 personnes peuvent se tromper biso na science politique balobaka na biso soko okeli kozwa expert faut faire attention parce qu'un expert s'il se trompe il va se tromper de manière absolue parce que yo quand ça expert après c'est poli après ce conseil mais on dit conseil expert soki échec eye que échec moko mayor o se remettre ezali mais vaut mieux bozala 100 parce que ezali difficile 100 personnes va se tromper yali boye te lokola oyo ezali couleur en rouge awa soki olobi na expert alobi eza noir
esili mais soki 100 personnes bazali oyo akoloba ezali noir mais au moins komona ete 10 personnes bakoloba ezali rouge mpo koloka mbele ya 10 personnes ewana donc ezali makanisi ya sagesse mpona koloba ete peuple congolais aseportaki na 2018 kama baponi Martin Fayulu Madidi nalobaka prophétie oyo tio balobaka na Genève ete le changement s'appelle Martin Fayulu ekokokisama yali boye te bato nga nayebi Félix malamu natosaka ye mingi face ezali grand frère na ngai yali boye te tolia na ye mbala ebele face à face ebele bakolongo bafélix lelo bayebi te nga nayebi eta yebi ngai yali boye te po tobandi politique ya lelo te atako bakotinda biso bacommunicateur ya idekose lelo babandi politique ya 3 mois lokwa mpe bajournaliste ndenge elobaka mpa lokobo ya nsima o ezali faute ya mbanda to faute ya komelesa asembeli biso lefaute ya ndenge moko asembeli biso patron ndenge moko ezali faute ya bajournaliste moto abandi politique ya 2 semaines amemi ya place etongo asali politique ya 18 ans ntango nakoloba naye makambo ya ye 10 ans akomona yango nde liboma yali boye te boye ntango toye kosala makambo na Félix ebele balaki te ntango toke na Genève abakisaki eloko moko likolo alobi ngai naponi Martin Fayulu changement ezali ye mais soki batoni ye motuni epai ya journaliste mais ebongo soki na kosasa baboyi alobi bao bakoboya Martin Fayulu soki balingi kabili ekontinue mais soki me concerne moi Félix Tshilombo nakosoutenir Martin Fayulu mpe de changement ekeuti epai na ye yali boye te soki maloba ye wana na nsima obomboli yango eke tali ke pre o bibli elobi ete que ton oui reste oui, que ton non reste non. Ce que vous ajoutez vient de qui? Et vous ne pas à Zambolo. Il y a liberté. Mais ma chago va la cima et vous ne pas à Zambolo. Ok, Zambolo a colonga dans Zambata Mokolomoko. Donc pour nous que ça, nous n'avons pas bino, Tozali, Kokende et pas un gorilla. Abenga biso na butu. Alors bito pour la lelo na 16 episode de bina 16 de la musika. Soko lengi na tongo oui. Oh na pokwa tokoya. Alors na ngala alors na bisa no. Topi kana mato mamuke ngana ngaki 16 to bi. Yo yebi keza na kambo tinere. Soko bengi fa 16 na no kanda na téléphone. Mais 16 na poto ko communiquer tinere et ko matoto akona batu na biso. Oui. Esengeli renyo za na tongo. Tokomela que depuis 2 semaines. Yo za ko venda biso na minuit ko tinde biso kana na minuit. C'est normal. Oh c'est Oli Bisangari. Tobi de toutes les façons. Tokozoye la fois passée quand on sali marche na Kianza tozwaki yo na motambo ya libo yote yamba la ko tokozoye soka ni pere na minute donc na minute ya libo yote mais service moko yote de ville a bengi biso lobi oui tout quand go bila bengi bino pour parce que bon bâtisse chango ko itinéraire ana la mugao ana itinéraire ko tsia mbala oyo bakolo mabele bakolo makambo bana changu bazali sur le terrain ya libo ete ana basaka episkopo balaike protestant balaike catholique balobi na biso me changu ezali na kati ya république comment moi ambe eki komarché lokonga emarché funa emarché ebongo bana changu bango baza na zone rouge est-ce que ezali normal yango itinéraire ya malolo mpe tokobeta mai malema kobala ntango te na pali lipoto yali boye te mpona kosala mokuse bana ya ntango bana ya mwamba bana ya funa biso nyonso destination na biso kezala palais du peuple yali boye te bana ya lukunga tolobi na bango bino mbala oyo tokosala bino test bino mbala oyo boyandeka envahir seni yali boye te donc tokende à la fois na palais du peuple mpe tokoya mpe na seni yali boye te est-ce que bosokeni itinéraire wana bambata bakita lolinga abengi sur l'hôtel de ville parce que ide na ye ezali ayebisa biso bolongola ntango botikaka itinéraire ya mwamba funa na lukunga ese mondima yango alors na likambo wana information liboso yango wana ya mibale omonaki bato batuba
ndenge lwambo Makeba alobaka bato bazwaki diarrhée verbale bato ya union sacrée omoni Mboso citoyen Mboso omoni Sama Lukonde omoni Bahati Lukobo omoni Beya conseiller ya Mathias secrétaire ya Chilombo bakei kofuka meta ya mbongo olandaki yango olobaki na bango ete pouvoir bazwaka yango na sagesse bakamba yango mpe na sagesse yali oyo te ndeko na ngai ezali impossible idps a conserver pouvoir yali boyo te idps akoconserver pouvoir te pouvoir oyo ozwi na peuple nde okoconserver yango avec le peuple yali boyo te eloko ya liboso ndeko na ngai yo so omoni moto akobuka manga omoni moto likolo ya nzete ya manga akobuka manga mais esika materi na manga omoni yango te est-ce que normal comment bokoloba ete baye na pouvoir mais esika bazoli pouvoir eto apotre biso toyebi yango te tomoni yango te est-ce que normal moyen baza na sagesse ya koconserver pouvoir ezali même vous annoncez lokola licencié na science politique que koconserver pouvoir eza beaucoup plus difficile que kozwa pouvoir kobatela pouvoir eza difficile que kozwa pouvoir yali boye te eza lokola na catch américain mokolo yo okoma champion du monde lokola Goldberg mokolo ye wana okomi na baennemi partout yali boye te moto nyonso alinga moto ceinture ye wana yali boye te ce qui fait qu'il faut ozala mayeli epuis mpona kobatela yango il faut na expérience na lolenge ozweli yango yali boye te donc bango bazweli yango na ndenge ya baélection te bazwi yango na ndenge ya bafukama te na pinga kati yali boye te yango ezali simple ya comprendre ete idps ezali impossible bagarde pouvoir na 2023 bango bafingi ya mbongo tina kaleso na ye bafingi ye batindi bato bakende kofinga ye na ndako na ye na première babambi ye mabanga bolandaki yango kabuya alobi ambongo alongola sukani ngai na ye te mwana na boye tosa débat politique ntango Jamal Kabunda asalili sikoyo na ye na mokolo ya journée de la base il y a 2 semaines awa alobi ambongo atika kosevrale derrière bapoliticien aya akosala politique na biso toyali pre biso na ye mais abongama tokotraite lokola politicien wana kaka Jamal Kabunda balobi na ye première deuxième personnalité ya assemblée nationale c'est-à-dire na bamilitant na bacadre baobe na discours bafingi ya mbongo ndenge balingi babuki baeglise ya catholique balingaki mene na kobima baeglise mais sukasuka bakei kofuka malobi ntango bakeye kuna ya mbongo alobi na bango nini nakoloba na bino boye yali boye te nakei nazwi bainformation na opesa bino yango eloko ya liboso ambongo alobi na bango likambo etali kadima eza sino maboko na nga te ekomi na maboko ya peuple yali boye te ambongo alobi soki bolingi boyeba reponse na ngai na likambo ya kadima botala eloko mpe mpela kosala na nzela yali boye te atuni Bahati mpe mpela kosala nini Bahati abi mpe mpela komarche abi alors bongo ngai ya mbongo bolingi nasala nini nandima kadima ngo mpe mpela komarche ali papa mbongo tia na se boma moto omoni bino wa église tokozala na fondement na bino te boyebisa fayulu atia na se mbo totika na okadima wana me tokosala mobeko mosusu bosenye ko baneuf eke bondima yango balobi okaba mbongo omoni ndenge okalimaka bemba ne okalimaka bemba calme mpe fayulu ambongo alobi na bango réponse obe moko mpo bazalaki 4 Bahati Beya Mboso na Sama donc bainstitution nyonso ambongo alobi na bango likambo ya kadima yasi na niveau na ngai komi na niveau ya peuple alobi biso bakatholike tolobaki na bino dodo kamba azali dangereux tolobaki na bino kadima koki kozala saba élection to parce kadima azali proche na bino ngai ya mbongo na telemeli malonda azali proche ya Kabila bobetelaki ngai maboko ntango na telemi
emeli kadima za prof na bino motini bato bafinga ngai mpi boye komona ngai o Kalime Martin Fayulu na makambo ya bamarche boye kosala wana botia kosala yango likambo ye wana ngai ya mbongo nali kose trahire na kotrahire mpe peuple ngai mosala na ngai ezali ya kosala politike te kasi namoni ete soki botiki kadima Congo aoyi kokota na 2023 batalani balobi na mbongo soki okende korefléchir mais solution ya soki ozo décolonize ya nini ambongo alobi soki bolingi apaisement ezala bosenga na kadima adémissionner nde nalobaki na bino naza de passage fo nakenda kozwa baconsigne par président élu anda réunion biso na ngobila donc napesi bino mwa moke mwa flash moke na baematali makambo ya kadima ambongo totuna babobetela mbongo maboko ambongo apesi bango réponse moko claire donc baloba so balobaki na église catholique mabe je crois que lelo bakocomprendre eloko moko ambongo ava bango babima eloko asika na koyebisa bino alobi na samba lukonde vanda nano alobi na mboso vanda alobi na bati vanda alobi na façon beya vanda alobi tosengaka audience pa Félix Tshilombo ayamba biso aboya koyamba biso toloba na ye tolingi toyokisa o baaudio baenregistrement tosalaka na réunion na biso ya baconfession religieuse boyebi yango oyo église catholique alobaka aenregistraka bato dokamba bango nyonso ntango bakoloba ete présidence ebengi biso tozwa faranga mpo tolekisa candidat kadima yali boye te ambongo atie magnétophone bayoki maloba ya moto na moto ya Cheikh Abdallah bayoki maloba ya todokamba ye moko batikali monoko polele ambongo alobi na bango biso catholique tosalaka manso na polele tourne oyo tokoki kosala na poto mpe na amerika totiki baaudio wana na epa pape na Rome totiki yango epa ya Macron totiki yango epa ya Biden mpo na koloba na bino tolingaki koarrange makambo wana te biso bacongolais mais Félix aboyi koyamba biso tozalaki oblige ya komema baaudio wana bisika nyonso et puis Union européenne euti kosala déclaration il y a 2 jours alobi na condition oyo kotinda baobservateur baya na Congo ezali koya kovalide baélection ya kimoyibi yali boye te po biso mpe bolandaki délégation ya lamuka eke komona Union européenne ntango banome Tshilombo Union européenne alobaka nini alobi bo biso toyebi ke Félix aganyaki l'élection te mais moyen te intervenir ezalaki te po peuple abimaki na nzela te balobi lokola peuple abimaki na nzela te moyen te mpo ya Félix ezali mais toyebi ete Félix alongaki baponomi te mais selaki peuple abima na nzela mpo ene peuple abimaki na nzela te yango biso mpe tolobisa Union européenne bolobi na ntango wana peuple abimaki na nzela te mais sika oyo peuple abimi na nzela mpona koboya kadima bino Union européenne bosali nini yango omoni ke ambongo alobi na bango alobi peuple akotambola na nzela réponse na ngai ezali peuple yango esengeli marche ya lobi kaka bandeko na ngai bamonaka bolumbu ya mpo bambalo bakomona bolumbu ya nkoi nayebi discours na bango azalaki na moko amoni ngai abi pese penge olati veste kitoko epui okomi na kabila nalobi na ye me alobi bino boza kondeli babolole bakolakisa bino sanza bino bokotala mosapi ali boye te nalobi na ye abi eske oyebi pese penge nabi kende kotuna olenga nkoi mpo bino boyaki bana ogisaka boyo abenga na bino chaque tongo apesi bino ba 10 dollars 10 dollars bakende kokomilika esaka bino histoire te abi kambo toyaki na bino idepese bamboma naye koloba tene bon bacontribution ya manifestation bandeko motuka na biso ngai nakozwa ba 1000 dollars pese penge onakende pa chalupa nalongi na kese na biso ya compagnie 1000 dollars nakei na yango nakopesa contribution epa olenga nkoi olenga nkoi ye makomisa 1000 dollars apesi matefa alo 1000 dollars apesi Franck Dongo 1000 dollars apesi ide poza kota combien 200 dollars ye moto ayibe pesi loko tuna nga nakolata kazaka lelo
tozimbonde ngai nataka zaka kobanda depuis 20 ans yali boye boza bana mémoire courte ou bozali be conseiller moko donc mpona koloba na bino te lisikoyo na bango mikolo mpe yango oyo wana nalobi na bango bino ntango bokenda na kinga kati tomonaka bafoto kabila atomboli verre ya champagne félix atomboli verre ya champagne batutisi yango boye babi foto ya salo na kabila tomona foto François Boyana Chombo bakotambola na pont ya kinga kati bakotala bameme kabila azala bangombe azala bameme azala na basimbiliki azala na bankoba félix akovisite jardin ya kinga kati omona fayo kuna biso tozali na alliance ata na moto moko tozali ndoka aplike a article 64 ali boye te article 64 lobi congolais nyonso balobi congolais balobi parti politique te balobi congolais nyonso oyo amoni ete bazwi pouvoir bazwi yango na makasi mpe balingi baconserve yango na makasi bozala nini botelemela bango yali boye te yango martin fay alobaki conformément à article 64 congolais nyonso esika azali atelema mpona kaempêche danger à 2023 soki chadar atelema tamboli etali biso soki azali burundais bobengani ye yali boye te soki azali congolais atamboli mpona kaempêche mabeko ya lobi etali biso nalobaki na bango meme Jean-Marie Kabunda okoloba bango soki na tete congo abi meme Jean-Marie Kabunda soki abongoli motema aye kolanda article 64 atamboli na biso mpona kobengana kadima etali biso tokotambola na ye yali boye te mpe ezali article 64 yali boye te deke tobengani kadima na seni tozwi mobeko ya sika moto na point na ye yali boye te ekele meilleur gagne yali boye te donc biso tozali na alliance na moto moko lamuka tosi tolakisi ke toyali la plateforme la populaire yali boye te biso moko lamuka tokolonga maponome mpo lamuka tolongaki maponome yali boye te donc diversion bakosala wana eyali kaka mpona décourager population pour continuer à faire Kamboka na Kagame. Yali boye te olokaki sango ke Félix aposi aéroport ya Goma na Kagame. Olandaki yango Kagame anyati mabele ya kisasa yali boye te oyebi ke bana ya tiako babenga batia babito kopane te polisi eza kotakase biso awa pese penge kesi basi pase na mikolo mikoya toyebaki eloko ngo te parce que motu moko tia ebali Kagame aza koya oke babandi kobrutalize bana tiango kuna baparlement de bandi kodirager bango mpo na bulu na bango babimbo soki information efute ke Kagame aza koya bana ya tiango eske babango ye babanga yali boye te nde babandi kosala bamanevre wana ndeko na ngai Kagame atikali kosenga pardon te mpona 6 millions bacongolais oyo babomi na Congo mais Kagame asengi na France baexcuse mpona 600 000 rwandais bakufa donc Kagame anyata mabele na biso Kagame aya batande pe tapis rouge mpe momona kotambola ye liboso Félix na nsima na ye ndeko na ngai ezali trahison monene yali boye te meme Kabila oyo tolobaka azali rwandais abaa kosala makambo oyo wana yali boye te mais tokomprendre yango ke ezali logique ya Félix sa Kagame moya azala président ezali alors nakosukisa koloba na bino donc kadima azali na likolo moko deja libanda ya seni yali boye te donc ezali sikoyo kobeta penalty ya suka oyo le 27 oyo boye kadima makolo nyonso mibale kozala donc ambongo alobi na bango d'ailleurs bolandaki porte parole ya SCC Pasteur Senga alobaki ete église catholique na église de Christ au Congo bakocollaborer na kadima c'est-à-dire que église catholique que taille peuple église église que taille peuple bakozonga nsima te leka metali kadima akende liboso lamuka tolobo be une semaine ya pamba mobeko wana mpe change yango ata soki oyebi nzala ya na Kongo mikolo oyebi mpiake ya na Kongo mikolo ndeko na ngai bakosaka bino mais le véritable opposant ya Félix nakopesa bino révélation mpona kosoka esika ye wana véritable opposition ya Félix ezali na Mbujimayi ndeko na ngai soki oke na Mbujimayi bana bavimi matanga boye ata mekomi rouge eloko akolia ezali soki okeye mpa banoko na ngai na Équateur na Équateur omoni enseignant akotambola boye okanisi moto aliboma nzala pauvreté
okeye mpo na ngai na loja kuna oya koloba te namoni image nokoma na loja na bime le pays a que de disparaître programme alimentaire mondial pa malobi 27 millions ba congolais bakolia lisusu na bawenze biloko biso emati talo okolamuka ya Congo badetourne 10 millions okolamuka ya Buba badetourne 5 millions okolala na 12 heures badetourne 4 millions et la plus grande escroquerie ezali rame sikala baboyi koyiba distance bakotimbala moko na poche na biso ya batelefone donc bana ya lamuka bozala prêt lobi moto abangisa bino te moto alengisa bino te toza kokende koyebisa ngobila tinda la polisi akoankade biso tokotambola lokola bacongolais ezali marche populaire mpe pacifique me boyeba ete soki marche alobi tobima ebele hôpital lundi kadima kozwa nini ayokeli libanda yali oyo napesi baprésident mbote merci mingi lolenge bayambikai napesi bino komipesa maboko bino moko l'école etekami, il y a un très mauvais projet contre les Congo. On ne peut pas accepter que l'aéroport à Goma et comme il dit que vous quand même mais Goma les chefs de la province. Kagame a investi dans l'aéroport à Goma est commis les principales terminales pour la Rwanda Air. C'est-à-dire que l'aéroport à Goma est comme l'aéroport à Kigali est comme secondaire. L'aéroport principal pour l'avion accompagné d'aviation à Rwanda est comme l'aéroport à Goma. Maintenant, c'est une science politique à Boulou. Balobi colonisation de Bosso, ils ont colonisation économique. Économiquement déjà, Goma est sur Congolais. Il y a des et Tikalobé, qui a posé militairement, base à Bisso Yango. Vous l'avez dit, Bakambabandako, oh, Bazako Tonga, ah, pas à Bisso 30 millions. L'ingénieur, on va banane. L'ingénieur n'a pas architecte, Bazali, il y a armée rwandaise, génie armée rwandaise. Le but au pétrole qu'on a à Libanda, que tu as à Ndako, Kagama Tongi na Makila, Namboka Makila, Tonga ya Boma, Yali Bote, Bango Balobana Bisso, Yati Chizo Mifé na Rwanda. Balobana Bisso, Rwanda Ndeboy. Jamais Kabunda Lobana, c'est années incroyables que Congolais pensait que Kagame n'a pas sa solution dans Makamakongo. Mais le lot, Bangona Kagame, na Kisasa, Félix Nassima Kagame Liboso, Bakotambola. Les accords, c'est que tu peux y aller, ça veut dire quoi? Le Congolais, oye, la mouka ne tombera jamais. Fayoulou m'a dit, il ne tombera jamais. Le Congolais, oye, tous les Bangoli sur le Congolais, Ali, mais ça va être, il dépêche sa finger qui c'est comme à Kassiao. Et ça va être, il dépêche sa finger en bon, au moins la makang. A finger, choli. Le homme a joué ma colo Yambo. Donc, on a touché mon actualité. Et ça va être, ton père, si mon camp soit le peuple congolais. Et ça va être, ton père, si mon camp soit le peuple congolais, on va dire qu'il détermine mon camp City. City, mon tension qui c'est ma monassi. Bah, moi, qui bouge sa pipe, personne ya. Bah, je suis nassi. Peuple congolais, oye. Ton père, si peuple congolais, mon camp soit. Au peuple qui détermine, ça va être. Ton père, si mon camp soit la caméra, monsieur là. La combat. Le président Eli Martin Fayoulou m'a dit. Na, Foumou, pardon, Foumouzi. Peuple congolais, oye. Ton père, si mon camp soit la caméra là-bas. Peuple congolais, oye. Tu dois déterminer si madame. Ça va être. Pour Martin Fayoulou, tu as pour idéologie dans la idéologie. Et ça va être. Idéologie Martin Fayoulou, c'est la libération. Et ça va être. Peuple congolais, oye. La mouka ne tombera jamais. Martin Fayoulou, le président élu dans l'élection en 2018, ne tombera jamais. Bande Konangaï, mon kago soit la presse de Bilum, le grand chef coutumier. Mais ça va dire, maintenant derrière président Martin, tout est cabaret. Congolais, oye, la mouka ne tombera jamais. Lobby le lekani, lobby à lobité. Avant-hier, Nali Fanasini Bolobaka. Gouvernement, il y a un warion. Oh, ils ont gouvernement Miyi. Pour Félix, ça c'est Moïbi Mouna. Les grands criminels du Congo, comment on a fait?
adelégaki bato na ye le grand Talaku otobengi les citoyens Mbosso peuple congolais oyo akamati le grand opportuniste un commerçant politicien nakoma modeste bahati bukwebu eza bote aza un grand opportuniste so longo wana akamati elilingi ya pamba batie soit disant premier ministre peuple congolais oye ça Malokonde akamati oyo aza le grand coopérateur ya ndenge mafia François Beya peuple congolais oye adeleke bango na kati ya 5 ans balongo ekuna lobi bazalaki na SSC na église de Christ au Congo oyo tobengi protestant eza bote bake kongo na lukundo elongo na sepeli protestant yebisi mpe polele alobi makambo oyo kandida yebisi bino nde yango biso bote olobisi bino peuple congolais oyo ese baza eloko moko te nalingi nayebisa peuple Congo peuple Congo zaïrois bakosa yo te ke o c'est quoi tengami c'est quoi tingali ferme eza bote alino tokomi soko soki 5 ans meko tia likolo libanda esili mpo na ye soki SSC église de Christ au Congo ameki otengama kaka esili mpo na peuple congolais oye toyebi ke l'homme qui tient l'église qui tient la majorité ya peuple congolais eza catholique te il a plus ou moins 60 millions d'habitants on va savoir l'église catholique. Nous avons plus ou moins 26 provinces dans le Congo. Plus ou moins 145 territoires. Mais la majorité, madame, c'est ma catholique qui est. Peuple congolais, oye. Nous sommes dans tout cas ma province. Dans ma village, au fond, ma province. Tu as bien écrit ACK. Peuple congolais, oye. Nous sommes dans ma village, Kuna. Est-ce que tu as ma Kolongulu? Comme maman, il a Moutou. Peuple congolais, oye. Tu as quoi dit, Bomoko? Et ça, comment on va? Na bamboka kuna tata makolongulu mai na moto wama tape ngomba webi lisala ngomba te lisala ngomba nani e tape ngomba solo peuple congolais oye ponzo maya comme faut salini on mata ngomba to kole ba koto wana kolega kutu lisala na ba famfa ba village ese kuna aseke ebani peuple congolais oye kuna na mwana ka ebeleka catholique na protestant les gens bongo yebisa ngai awa IDPS afingi catholique afingi SSC tina suka les grands opportunistes lokola mukunda oyo azali kosenga kabila mbongo butu lokola moi asenga yibi lelo akomi na kote ya makila na ye makila ekangi peuple congolais oye lelo aye soit disant derrière mais c'est Tshilombo Félix Bombe Elilingi Yapa, Félix Asa Elilingi Yapa, un président nommé par M. Kabila Hippolyte. Est-ce que c'est la chose? Bandako na ngai, mukuna finga. Ndenge ba délégué ko délégation au gouvernement. Est-ce que na aseka? Batini ba kona aseka? Église dans limité la carte Congo. Les abonnés, c'est la population. D'abord, pour votre information, à ce que les Awana et très la province Moko. Peuple congolais, c'est la cause. Après Oyawa, na qui tribalisme na yo, na conscience la ton amutu, na conscience akoyeba. On côté les mawa, na bolema nyoso, so va finir lema silika. Peuple congolais, oye, na bolema na yo, na banzala no zolala, na conscience, Fatime, peuple congolais, oye, na lingna ebisa biso, ba information etambola ki ote, catholique atengami, loko ba keko mona ye, cardinal Jean Maloba, cardinal Ambongo Jean Maloba, ateli ferme. La personne n'a un problème là, mais c'est Tshilombo. Et ça, Mongo, et ça, peuple corps. Moi, toi, il y a un problème, mais ça, Mongo,
Et ça n'est pas peuple corps. Congolais. Il y a un qui a un bon moyen d'essayer. 4 mois en bon. Nous avons un problème de bino. Bino ne peut pas le bon. C'est le peuple corps. Congolais. Et ça peut être. Si vous avez 90 millions d'habitants. Autre vote qui Martin Fayulu m'a dit. Bande Konangai. Toti mo kolo to lobi eke. Tu le moisa moyibi mune. Mune. To za la poste na ye. Bande Konangai. Si vous avez Sangai. Dans mon tilo m'a ko sala un pas en arrière. Et qui a son la biso peuple. Et c'est ton dit maye. Peuple congolais. Oye. Biso to boy seni akadima. Seigneur ça politisé to boya. Yamo. Bande Konangai. Le président Eli Martin Fayulu m'a dit, le commandant du peuple a fait cette proposition nyoso. Ouais, c'est un montant, il a fait ça. Tu le mazuma toi il a dit contre la quartier. Aboko yoka Martin Fayulu. Et ça veut dire bon le lot, bon moi les délégués batonaye ami ibiwana. Ba citoyen Mbosso. Les grands talents que de M. Tchilombo. Peuple congolais, oui. Azou les grands opportunistes modestes, bah, tu quoi. Azou les grands coopérants, François Beya. Azou les lignes à part la primature. Peuple congolais, oui. Bon. So Tali Penza, Neneta Malukon d'Azali, c'est extrêmement Félix. Et ça veut dire, so disait le Premier ministre, Banda Ya, Kaba photo, la photo. Ma photo, la photo. Peuple congolais, oui. Et là, comme le mois de Zali, il y a un moment de Konangai. La Mouka marche à samedi, ça m'est tenu. Et ça veut dire, oui. Naloba, marche à samedi, lobby. Et ça l'est maintenu. Bako Sayote, date à Chemba, j'ai changé. Et c'est comment ils ont une épaisse. Comment ils ont mis tout le monde Félix. Comment ils ont un peuple corps. Soit qui une épaisse à mettre à côté de la peuple corps. Lobby marche dans la carte à Congo mobile. Nous avons plus ou moins 145 territoires marche au Salem. La carte à Congo. Nous avons plus ou moins 26 provinces. La carte à Congo. Marche au Salem à part. Partout. Peuple congolais, oye. Babangi Sayote. O marche Zaboy. Neba Mesana. Soit aux la marche. Ou bien Sintini Moko. Basali Bataki le Bango Lokuta. Babani Koboa Kaote. Marche Zaboy déporté. Peuple congolais, oye. Mais ABC Bisso. Déjà bien avant. Sobo Moni Yango Kataya. Yango. Et ça Lokuta Mounene. Lobby samedi. Moula Beta. Ebeta Te. Peuple congolais na balabala. Lobby. Et ça veut dire, oui. Et c'est là, ça veut dire, dans le bateau, ça monte à Taliban, Yoka. Ayoka. Bateau, ça monte à il dépasse. Partout est bon, Congo. Partout est fin ici, Congo démocratique. Un pays qui a plus ou moins 120 millions d'habitants. 4 fois plus grand que la France. 80 fois plus grand que la Belgique. Peuple congolais, oye. C'est Mboka Congo, un pays sous-continent. Donc on soit président Elema. Papa dit monsieur président Elema. Peuple congolais, oye. Et tu dirais ça, boy. Attends, ça monte, il dépasse. Il dépasse. Va dire le coup. Criminel. Lobby, marche à lobby. Et ça, boy. Dans le bas. Marche à l'homme et Zaboe. Bana Lukunga. D'ici qu'à Lukunga Mobimba. Peuple congolais, oye. D'ici qu'à Lukunga, Lokola Barumbu. Commune à Kinshasa. Commune à Lingwala. Commune à Gombe. Kitambo. Ngaliama. Mongafula. Peuple congolais, oye. D'ici qu'à Lukunga Yangwana. Et Zabote. Ils sont nyonso. On s'engage à ceux qui ont ma campagne. Quand on a dit que le Kunga n'a pas l'air sénier. Peuple congolais, oye. Donc le Kunga Mobimba. Parce que c'est là que les deux chiites n'a biso parler à sénier. Voilà
Voilà, nous sommes de retour sur Plus Clair TV. Nayebi que boza ebele bozo landa biso boyo ki bandeko, boyo ki baimbo kandenge ba lobby na micro ya Plus Clair Télévision. Bo moni prince penge na micro ya Plus Clair Télévision, bo moni population ndenge réagir. Lobby le 27 novembre. Gouverneur de la ville Jantini Ngobila aboya te bandeko bako quitter na terrain pour na ko revendiquer ko boya seni dépolitisé boyo kipe bandeko nde ba réagir na micro à Plus Clair TV na koyoka sango o ekomeli biso ya liberté ya mwa mboka uli bakonga boyo ki bango nde ba réagir na micro ya Plus Clair Télévision. Merci na bino nyonso o bozaki connecté bozaki branché na Plus Clair TV yo mto zui olandi biso na mokolo ya yambolelo ko bosana te o s'abonner na chaîne na biso Plus Clair TV. Merci à la grande équipe technique, je dis merci à Joël Gona, chasseur d'images qui était derrière la caméra. Merci à Joël Kombe, DG de Plus Clair TV. La bosanité, la coordination au PI Makwiku. Merci pour vous qui est belé à côté de la biso avec votre journaliste que je suis, Judith Kamwanga Botika Malamu. On se retrouve tout à l'heure. Au revoir.